Nga soki Evi ozokosa bato, oh, Karine tokabwani mpo na ki impolitesse. Yo modèle medi wana afingaka o meme mama mwana na o Christelle, modèle afinga o na vinga esi na finga o bongo. Mibali bowana lokuta, kindoki, onzeye babebisa bino. Yo toute ta vie wana mwasi arespecte yo te. Evi, nga kutu mutu na respecte nga, nakomi omanke yo kota suka parce que ose respecte te, orespecte nga te. Yango nakomi omanke yo. Nga de nature nga amankaka mibali barespecte. Oh, nga na bolingo luzitu, soki nazalaki impoli, Evi, yo enga obimisa mbongo no ya obalanga. Tozalaki bamakango, omoniki impolitesse na nga te. Nazwi zemi mwana ya 9 mois na boti yo, omonaki impolitesse te. Oyo obalanga, mwana ayaki na 5 mois, obimisi mbongo na oyo opesi na famille na biso, yo omonaki impolitesse te. Oyo omona yango lelo na bato oyo baozwa part na yo, eya mpo baose pose baquestion te, bayebi osala analyse te. Soki nazalaki réellement impoli, papa Evi, nga obalanga te. Oyebi yango ke nga obalanga te, po même mokili elobaka ke ngam na bala, mais conscience na yo eyebi na Nzambe alola eyebi ke yo moto obimisa mbongo no oyo obalanga. Conscience na yo eyebi ke yo moto ofukama, osenganga liboko nango, osenganga mariage. Premier jour oyo nga nasolola na papa Evi, nayebisaka bino la Chine, mbala liboso nasolola na ye na telefone na Poto, eloko ya liboso aloba na nga: "Na obala yo." Nazwaki yango mpe baaventure, nayebi ke mibali ya Poto baaventurier. Nataliki nga nauti dia nao na badéception nao, nakende okota libala kuna nao, nazwi ata mokanda te. Yo ozoyela bakobala ero, nakipa yango te. Oyebi baraison nyonso, nakoyebisa bino baraison oyo opesanga, oyo oloba pourquoi okobalela nga. Opesanga raison ya liboso na obala no parce que ya liboso oa propre, nayaka na ndako no, ndako ezongenga. Ya mibale, nakuti yo obota te na vie, mpo nga na vie na nga nakutanaka na basi oyo babota na bokoyeli bango bana, bana na babimelanga baingrate, mais yo nakuti yo na mwana te. Bandako nyonso ya basi nakotaka, ezalaka kaka aoprésente bana ni vous voyez tonton Evi, tonton Evi. Oyo eza sele ndako oyo nayaka, mwana alelaka te, eza te kolali na mwasi na mbetu, mwana afungoli porte ya chambre, bosutuki te. Nayaka na ndako oyo nalalaka na kimia, opesi nga kimia. Mosusu eza so vi ke osambelaka, oyebi langage oyo oloba na nga, obi Karine, mama na yo Charlotte soki azalaka mama basolange, mais ntango mosusu nga na divorça te na vie wana. Maloba na yo te wana, maloba na yo te. Yo bato bazoya internet, baoya okosa makambo na nkombo na yo Evi, oyo nga nayebi mpe ke baokosela omoi lokola ovandi kimia. Yo moko oyebi kote tosuka, mpo oyebi nga mpe bien. Omoni ndenge bato baoya okosa makambo, ke makambo oyo tolobi tozwi na monoko ya Evi, nga nayebi ke baokoselo, mais lokola ovandi kimia ya oyo ovanda kimia ntina suka, oyebi mpe nga.